Église de rêve. Tous au benga église de rêve. Mais normalement, rêve na église de rêve. En exclusivité, tapez www.kazarema.fr. Acts of Apostles chapter 1. Actes des apôtres chapitre 1. We begin from verse 1. Nous sommes na verset 1 to verse 8. Acts of Apostles chapter 1. Actes des apôtres chapitre 1. We begin from verses 1 to verses 8. De verset 1 à verset 8. Can we read in the name of Jesus? Let us pray. Before we read, let us pray. Father, we pray. Papa, to bondeli. For those that are joining us by internet, satellite everywhere in France, Canada. Bona ba oyo kolanda biso na internet, bazokolanda biso na nzela nyonso basinga, France, Canada, bisika nyonso. Father, we bless them. Papa, to mboli bango. Let this word be a blessing to whoever will watch. Niloba oyo ezala lipamboli na moto nyonso azotala. Father, let somebody receive healing. Papa, tikete moto moko azwa guérison. Let somebody's life turn around in the name of Jesus. Bomo ya moto moko echanger na kombo na Yesu Christo. Father, cover this vicinity with the blood of Jesus. Papa, tikete o couvrir siko yo na makila. We promise that after everything has been done and said, the glory is yours. Heal the sick tonight. Heal the sick tonight. Deliver your people. In Jesus' name. And the people of God shouted, Amen. Amen. Wherever you're watching us, United States, Canada, Angola, South Africa, we welcome you to our message tonight, which is entitled, And You Shall Receive Power. The message is entitled, You Shall Receive Power. If you have just tuned in, if you have just tuned in, do not change the channel, because I have a word of the Lord for you. Tonight, Lelo, wherever you are, zali, the power of God will visit you in a special way. Eko visite yo specialement. And if you feel a touch from God, nzambe, you can partner with us with your finances. Oko kibongo, kokota na kati na biso, na yo. Send your offering. Tinde la biso offrande na yo. And your prayer request. You will not miss a miracle. Wana, oko zanga miracle te. Connect with this anointing. Connecte na onction oyo. With your offering. Na jana offrande na yo. Those are my numbers. Ba oyo, ba numero nanga yango yo. They are passing on your screen. And that is our account number. We ask you, without your offering, we cannot do anything. God's money
is in your money. So wherever you are watching this program, if we have been a blessing to you, pattern with us with your offering as the Lord will speak to you. Send your offering and your prayer request. My name is Apotre Baraka Mugisha. We are now broadcasting from Kinshasa, Avenue Charpentier, numéro 14 31 in commune limité. If you have a brother in Kinshasa, call them to come. If you happen to come from abroad to visit us, come to visit us. We are in Limete Premium Ree, Avenue Charpentier, numéro 14 31. Wherever you are watching us, if you happen to be in Kinshasa, come visit us. A miracle waits for you. But above all, I'm waiting for an offering. God will use your offering. God will use your offering to turn your situation around. God bless you. Let us read the word. Totangi na kombo na Yesu. Verset elobibo e. Ndeko te ofile na mukanda na ngai ya liboso na komaki makambo nyonso Yesu. Asala ki pe ateya ki uta ebandeli. Timukolo Yesu abutaki, timukolo nzamba abutisaki ye na likolo, liboso ya koketa likolo, apesaki mitindo na batoma na ye, oyo ye aponaki na ngoya ya Molimo Mosantu. Nasima ya liwana ye abimela ki bango mbala mingi, pona kola ki sapolele te azali na bomoi. Mikolo tuku mine, mobimba azala ki kola ki sapeko yebi sabango, ndenge nzambe abanda ki kotia bokondi na ye. Mukolo moko azala ki kolia esika moko na bango, atindi bango bongo boye. Bolungo na Yeruzalem ate, kasi boze la likambo oyo tata alakaki nde na lobela kibino. Pamba te Yohane mobatisi, abatisa ki batu na mai. Kasi na sima ya mwa mikolo, nzambe akobatisa bino na Molimo Mosantu. Akobatisa bino na Molimo Mosantu. Bongo batoma oyo basangana ki batuni Yesu. Mkolo, ezali na mikolo oyo nde okojongisa bokondi na Yeruzalem. Yesu ajongiseli bango, pona tango to mokolo etali bino te. I'm so surprised today ngana kamwelelo that the church et église is still in Acts chapter 1 verse 1. Ezaka katisiko yo na Acts chapitre 1 verset 1. What do I mean? We are telling stories that don't have power. Amen, Zali. Amen. Eh, tozo beta masolo ezanga nguya. Nakoya, namoni amen na ezana nuna se. Na panza te. Panza. The former treaties have I made, O Theophilus. Lettre na yo liboso na komela ki yonde kunangai, Theophil. In other words, Now, he's busy telling stories. That have no power. He's talking about the kingdom. No power. He's talking about baptism. No power. He's talking about repentance. But without the power to cause people to repent totally. You know, when you repent without power of the Holy Ghost to keep you out of sin, you can't keep out of sin. Why this Christian life? You must be filled with power in order to walk with God. Amen, Zali. You know, I'm about to slap somebody. He's talking about deliverance. But in the natural sense. No devil is going out.
I'm sick and tired of people who are talking about God, but they don't demonstrate God. You are talking about power, and then after, you tell the people the service is over. Are you normal? And then when you see somebody casting out the devil, all that one is magic. Excuse me, Mr. Preacher. Excuse me, Mr. Preacher. Excuse me, Theopolis. Théophile, papa. Ma sole le ki. Ma sole mingi. La kisa nzambe na yo. La kisa. Lelo na yepona la kisa nzambe na ba. La kisa. Soke aza vivant. Ako sepele sa vie na yo. Na lobi soke aza vivant. Maladi wa nezo tika nzoto na yo. Na sakola na sakola te. Oye za taya maloba te. Oye za taya demonstration. Ya nguya. Ya molimo mosanto. Tolimimi maloba ya pamba. But was okot église na mambasu, bazongi na mambasu, bakot église na cancer, bazongi na cancer, nini zo zanga na église, nguya ya molimo mosantu, pona nini lelo, soki batu mboni nguya ya molimo, babadiko benga ago maji, pona nini. Atuna faze pona nini? Pona nini? Église de rêve. Tuzo benga église de rêve. Mais normalement, rêve na église de rêve. Exacte. Wapi rêve na biso. Kotela Yesu na boko makasi na milele. Tokomi na masolo lokola catholique, tokomi na masolo lokola protestant. Tuzolo belanzambe menzambe na bomuntu azomona na te. Exacte. Mutazote yo deliverance lundi ti dimanche deliverance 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 ti oyoki deliverance olembi yango otuni esiko na sala nini ayebiso sambela kaka sambela kaka mais aweza bongo te soko nyati makolo na parle ma celeste biso toza na kondima oye lobaga aujourd'hui aujourd'hui jamba kolati sayo nguya ya likolo jamba kolati sayo nguya ya likolo ataba kanga vina yo na se ya mai nguya kokota kuna eko panza ma prison satanik ozopi makuna ataba kanga yo panda satan malobozo alipalate lelo na yena nguya ya likolo nguya wana ele kolata vina yo ataba tia yo na kati ya nzete na zolo ngolo yo kuna na zolo ngolo yo kuna okangi munoko okangi miracle ofongoli munoko ofongoli miracle yamba nguya wana yamba nguya wana yamba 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 yango yamba nengo zo pwa kofranda eloko ya sika ezo ya likolo ya vina na sakoli nguya ya nzambe oye mona nakana na miso te Hey,
Naloba naloba te. Na sakola na sakola te. We are tired. Nous sommes fatigués. Of a weak church. Na beglise ya fatigue wana. Église bo lebu. We are tired of a church that preaches Jesus, but at the end of the day thinks that magic is greater than the power of God. Bato bazoteya Yesu me bazana kondima ke magi ele kinguya ya Nzambe. Ah loba omene na kobenga na bato moko na eglise yo ndima ka magi s'il te plaît lelo na bengani wao luka eglise mosusu na komo ya Jésus yo ndima ka nguya ya Nzambe te longwa awa songa bisiko uta ya kokauka. Lelona bengani bino mwakenda bisika nguyeza te me oya ndimaga ndimaga nguye ya Nzambe fanda na yo pole lo eloko mokezo uta na lola ekolata fina yo and the man begins telling stories. Oh baptism. But they go to baptize. No one is filled with the tongues of the Holy Spirit. In the old days, when we would go to baptize people, we put them in the water. Heaven used to open. And they would be filled with the Holy Spirit. And they would speak in tongues. We would conduct a baptism service. And people would get healed. But what happened today? We baptized people. No sign. Amen. Baptism. But you die with Christ. When you get out of the water, heaven must open. Heaven must open to show that everything has become new. Today, the church has become ceremonial. Église comme cérémonie. I'm sick and tired of a ceremonial church. You go to a church service. Every Sunday. No change. Some of you go to some churches. You even know what the pastor, the bishop, or the reverend will preach. So guys, sali mwa here lobe ah waneza lakini na agenda te pona nina changer maloba oh bandi bazo courager revera bazo corriger revera pasteur le pour église zangi nguye so vandi sabatu kana enseignement enseignement nana yebisa ki église za école malakisi nana yebisa ki église za école ya biblique etelo soko zo luka enseignement kota école de biblique kenda class mais église za bisika batu bakuta na gana Nzambe Nzambe église za bitumbelo ya Nzambe etumbelo na Nzambe bisika batu bakoti bazana malade bapiki na zela tikota bakoti na mademo ya malide nuye longwe ka mokolo wana. Nasakola nasakola te. Lelo na yeko panza mentalité nyoso ya deuxième monde. O yeso ebisa yo faut 40 jours délivrance. O 100 jours délivrance. Ma mentalité wana ezika na moto. Ah écoute li biso poto zangi nguya. Mais ce qui église ko reconnaître. Nguya ya molimo mon sang. Makambo o yeza difficulté na kati na biso. Ekolimwa kaka aujourd'hui. Ekolimwa kaka aujourd'hui. Ezoli mwa kaka aujourd'hui. Yes. Wana mbali na ebandeli ya Acte ya chapitre 1 abandina masolo ya pamba. Basapo. Azo représenter Yesu. Menguyezate. Exacte. Azo représenter royaume de Dieu menguyezate. Guyezate.
Power is here tonight. In Acts chapter 1 verse 1. Acte chapitre 1 verset 1. We see a man of stories. Tomoni mutu abe istua. Pastors, you're watching me. Ma pastor bozota la ngai. Siti kama solo ya pamba. Amen. Sochoza na nguyate Lukaba sali anzamba waza na nguya Patia lopoko likolo na iyo Eloko moke ya likolo na iyo Pandi miwalembi masolo Batu waza na posa ya nguya Tika masolo na iyo apamba Omoni watu kokoya nase maji Omoni lobiko maji Obota ma wapi Papa na iyo mazisien Oza nani Zela na lobe la bango Yopona nini muno kona ye tondi majiko le kamolimu mosa Na panza bango Na bakisi Otanga ke biblia ya wapi Biblia yotanga keza ya wapi Rosale la sumaji Why? The church has forgotten its position. Position ayango. Ladies and gentlemen, the church was born with power and will be raptured with power. This church, if it belongs to Christ, ladies and gentlemen, this church must be a church of power. This church must be a church of demonstration. Yes, ladies and gentlemen, we don't want stories anymore. If God is God, let him show himself. These are the days of Elijah. If God is God, may he answer with fire. If God is God, let him answer with fire. Ladies and gentlemen, I feel heaven. Heaven is open. Fire is here. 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 Doctor, doctor, people go to pray for their needs, but they never pray. God, give me power. Amen. Let me tell you. Can I tell you? When Jesus died on the cross, you know what he said? Finished. Tout est accompli. You know what that means? It means he gave us everything. Amen. But now listen to this. When God sent the Holy Spirit, he gave up himself. Amen. Let me say this again. When Jesus died on the cross, he gave us everything. But when he gave the Holy Spirit, he gave up himself. Amen. Yesu azaliwa. Yesu azaliwa. Yesu azaliwa. Yesu azaliwa. Yesu azaliwa. Yesu azaliwa. Nasoloka yote. Yesu azaliwa. Yeah. Yesu azaliwa. Yesu azaliwa. Loba. Yesu azaliwa. Yesu
Listen. Look, are you ready for this? Est-ce qu'on a prêt? Na ko sepela na sente, s'il te plaît. On a prêt. Tika na sente wana. Tika na sente wana. Pour elle na kokota na zo rhythm. Sente. Ladies and gentlemen. Ye kwa. Fio fe, they call him Fio fe. Ba bege to feel. Fio feel. Ndenge nini masole tondio? Masolo, basapo. O Yesu atambolele ko la mai. Melelo ndenge nini? Awade za makambo ya kala. Oh. Tika di. Lele zate. Yesu abimisi mbongo na munoko ambisi. Oh. Mais ce que je veux dire, c'est que wana veux dire que je veux dire que je veux dire que je veux dire petit, talanga, veux dire petit frère ya Yesu. Yes. Yesu nanga toza mandeko. Amen. Oboyango. Oboyango. Toza na jela. Oboyango. Loba. Yokanga niveau nanga eza frère. Petit frère ya Yesu. Sokio niveau na eza musali nga na frère. Frère. De comment mi pe na kati ya liloba. Hey. Yesu atali bangolo bi nifo mokomi lelo na kobenga bino ba sévritaire te. Lelo mokomi ba frère. Mokomi ba frère. Nifo moko. Baninga na ngai. Baninga. Hey. Brother. Baninga. Brother. Baninga. Eh. Hey. Ba frère propre. Siko Yesu ala grand frère ya Mugisha. Eh hey, deko ya papa. Siko yo nifo na yo eza musali. Na kabo. Oyebi soko za na nifo ya musali. Nyo se sale baga na ndako koyeba te. Eh. Hey. Me mwana ndako yeba. Mwana ya ndako koyeba. Poza kolo dako. Loba. Hey. Siko patu ebele sana niveau ya musali. Musali. Ngana musali. Atikali kaka wana. Ngana musali ya Nzambe te. Asa mwana ya Nzambe. Ninga ya Nzambe. Asa mwana ya Nzambe. Deko. Jésus grand frère nanga. Yakai. Ah ndaloba naloba te. Loba. Grand frère nanga lobaki. Yaya. Nyoso na kosenga na kombo na ye. Na kombo na ye. Ah akopesa nga. S'il te plaît, oh, yo les amagite, et anguya, yamolimo monsanto, pisiko zolandanga, yamba yango, swango, yamba yango, swango. Yé sabango aujourd'hui. Qui chazam sali anzambete azamwana ndezo sala difference entre le binoma sali anzambe na mwana lo babe baka bwezaliawa pona nini mukisha zo perengu ya wana azamwana binoma za basali basali naza na mwana yaka loba nana mwana nanga eh yaka na yao memai wana za mwana mwana azana mwana yaka. Yes, yaka na mwana. Omani ndenga za wana. Hey. Yeti na shambra kotaka. Hey. Asana ngini. Akotaka. Tia na se. Pwaza nani. Mwana. Asa mwana na ngana mwana. Yes, yes. Menanda kupena zana batu ya misali. Masali. Bango basuka gana kuluwa. Yes. Bango basuka gana kuizini. Bango basuka gana shambre ya bana. Nebisika na bomba gambongo wa mwana gate. Bisika na sokola gaba mwana gate. Bayebi kutu shambre na ngate. Po bango bazaba sali. Mezaba mshusu wa benga mi bana. Na dushi ya papa bakokota. Na shambre ya papa bakokota. Bisika bomba gambongo bakokota. Sokyo za mwana. Tele malikololo bafa. Sokola. Ya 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 ya. Pour nous, c'est difficile. Pour nous sentir, nous avons un esprit. Il y a un solo. Il y a un solo tron. Un solo. Démonstration. Exactement. Timothée, on m'a battu dans le baptême. Ni mutu mokato da moni momo santu te eza normal. Eza normal te. Faut battre ma côte maï, va bima, va moni ba ange. Ma côte maï, va bima, cancel le limoué. Ma côte maï, va bimi, si de limoué. Na moni lole fungwa mi. Na moni lole fungwa mi. Ndo mona kinga mugisha. Mugisha. Eza la meza ya Bwana. Miracle eh nani? Set. Na pesa ngangona demonstration. Demonstration ya molimo santu.
Yes, oui. Et puis ça m'a pas Can I preach? Can I preach? Can I professor? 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 That's why Paul looked at them. They are gone. Paul looked at them. Paul at Talibango. Paul at Talibango. And asked them, who bewitched you? You started in the spirit, but now you are ending in the flesh. You started in the spirit, but now you are in the flesh. All you do, parole. Pastor. Pobino mozangi nguya nguya motikali na maloba ya pamba maloba ya pamba tika bato nguya masala ezala kola mutu azana parti politique na ye azori presente men mbongo ya parti wana amona kango ezate oh me yo zori presente parti politique na yo pesa mwanguya motika di biso toza babola nana kokota ngo bakokima bakinwa kinshasa oyebe na kinshasa ba kokota bisika ngu ya ezali yotika one example ezana kinshasa na politiste na pesika example ya pamba ozana dela pour battre l'ingé bisika mouvement eza ezali bisika mouvement eza bisi ala dakama la sengi nzambele lo loba tika mouvement ya lole kota na siwa ya mataya nanga tika mouvement ya lole kota ekota wa sika nyoso batia yo awa bisika nyoso bakanga yo opi makuna mokolo nini lelo vete mabako na dinolo if power must come, so kinguya sengele ya, you must be hungry. Esengele ozala na posa na yango, nzala yanguya. But if you enter here, mesoko kotiawa. I came to see Mugisha. Na ye na tala na mona kama Mugisha. And you do like this. E ubani wosala boy. Uzo luka. Eko ya dengeni. Eko banda wa. Mugisha, luki langa mata mushwaro moko boy. Oh. Nati ata na posa. Oh. Naye bakin o pressinga iloko ba ebisi o ezanda kuyanganga eria o ebisa ba tutumula maboko ngu yango wana bazotala bazoluka na ba logique na makanisi ngu ya yakandeni e yakandeni eza lumière eza kanini o eza kandeni eh
Mususu balobi kangami sakandi moko mususu akota. Azotala. Kamata. Azo vérifier. Liso moko ya kokangami sakotala. Ya moko azotala. Nzala ezate. Yoka atana zui fufu na lambi yango na fina tabana te liboso na yo. Soki nzala ezate ole yango. Okoli ate. You can force a cow to the water. Okoko force ngombe na katra mai. But you can't force it to drink. Koko force yete amela. So some of you, mama susuka tena bino. We are forcing you. Tozo force bino. But you really don't want it. Me olinge ko zango te. You see someone come to church. Soki moto ayen eglise. You see someone coming. Oko mona zoya. Because he's from London. Lokola uti Londres. He comes to church with London ayena style. Ayena ki Londres na ye. Ki chike. Mwana poto. Where is the église? London style. Na uti na Londres. And he wants a front seat. Sikoyo alinge ka bacha liboso. Because he's from where? Poto uti Londres. Auti wapi? Tombola maboko sambel. Soko ba etini ya tombola maboko. Merci na ma français na bango ya mulai. Ah, je suis chicain. Je suis parisien. Azo prier lokola ubeta masolo. Oh. Me ba oba tondi molimo ya nzambe. Ekozala lokola masolote. Er moko ba komanda koloba biloko. Oye yebanite. Yebanite. Oye zoyokanate. Yes, okobanda koyoka bango bazolo. Saba kataka taka taka. Seba. Seba. Taka taka. Shiba kataka taka taka. Roka papa papa papa. Shika taka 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 taka. Rama katekeli abago toko toko toko. Cancer na combat à Jésus. Au combat gâté. Na côté le ma awa. Na la kseu cancer. A to bomaka no konama. A to bomaka papa nanga. Gagne. Manda kapokota kama mama. Moya, moya, makati. Ya, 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 ya. Wanazotinda masasi, wanazotinda mabomba. Hey, makayaka taka. They are praying. Bazobondela from their spirits. Namolimo, lobambe. Masere boboche. Église komi patron trop. Et komi ba patron mingi. Ma français a molai la yezanginguya. Molai. Father in the name of Jesus. Papa, Loba Francis, Father in the name of Jesus. Papa, au nom de Jésus. We come here tonight. Nous sommes venus à l'église. To beg your hand. Pour venir te demander. To be raised upon us. Pour que tu sois avec nous. Help your people. Aide tes enfants. Touch them, oh Lord. Touch tes enfants, Seigneur. We pray for the president of Uganda, of this nation. Pour la nation. We pray for the president of Brazzaville. We pray also for the president of USA. Le président des États-Unis. We put Barack Obama. Nous recommandons Barack Obama. In your hands. Entre tes mains. Yoza bonne la pona Barack Obama. Yebi déjà za président. Yoza nanini. Yoza nanini. Yaza président. Eh, motune ya kwana. Yaza président. We remember the army of the nation. Nous nous souvenons de l'armée. And the police. Et la police. Heavenly Father, stretch forth your hand, touch. Père dans le ciel, nous demandons. Oh, Sambe, la masolo. Some of you don't pray. You are playing. Bozo sakana, bozo bonde la tête. You don't pray. You are playing. Bozo bonde la tête. Wanaweza kusakana. Umuna mutazo Sambe. Loko la zoli anguba. Oh. Koka moi. Namona mwasi moko azo sambela azo tia penini azo poudre azo tia poudre kote azo ko sambela nzambe nanga azo sala maquillage shika la mayandere be oyeza priyali priyero papa pe mutu atondi molimo ya nzambe soke komita ya ko sambela ezata ya ko tala kiyo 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 te kitala tala te ezata ya kutoka na kati ya molimo okobanda koyaka mutazo sambela lokola ba connected group na kati ya vina ye soko zo sambela na saya molimo mosantu oko sambela settle dita okoyoka ngolo kale za 10 minutes lokola 10 minutes
On peut sentir à côté. Tolembi ma solo néglige. Na kati ya parlement céleste mutenyo sa kotele ma awa yena ma solo na bengani. Cher oyo kotele mate. Masapo tolembi ya. Soko kozote ya makambo yo zondi mate kote ya te. Kote ya te. Yo zondi mangote zote ya ngopo. Oyebi mateye bele ba zote ya makambo o ba ni magate. Koka moi. Papa Zela na kotambula mokolo moko likolo ya mai. Avana kufangai. Likolo ya mai. Oli koli gate. Papa ni kotala lo ba ko banda wa Zela. Papa ya papa na nga ya molimu. Babenge kigata. Kigata. Na Canada. Atambula kali kolo ya mai. Likolo ya mai. Esprit wa nezo ezana makila na nga. Amen. Yes, Nicolo ya mai. Akote Église catholique, aout ayoki padiri sango. Prêtre. Azoteya. Alobi soki kigata wana azana Yesu. Asala kama miracle. Lelo atambula Nicolo ya mai. Sango yeba kite kigata zalaki na kilt. Kigata mala moko atelemi atombole loboko. Kikata denga. Zalaki dimanche. Alobi ngai kigata. Bengisa batu nyoso mercredi. Oui. Na kotambula Nicolo ya mai. Batu nyoso hey bosa kana balobito zuyo yes makambena nyoso ba filmer webi kigata salenin akoti na kati ya chambre oui azui bido ya mai pendant 3 jours azopi mate wana nde batu ya nguya amen yoso lia fufu pendant tongo tipo kwa tala libumeza kuna monene okomi kobera na matension oui pozo lia trop olingi nguya yope Nguye kotonda na vina zoli ya mafufu tongo tipo kwa. Kana kamwe. Ome la masanga tongo tipo kwa. Pierre na pierre na pierre. Apre baba, pesa nguya. Ele koleka wapi. Oza nzete ya koka uka. Koka uka. Pozo nguya, ifo longwa na kati ya distraction. Amen. Oti ya nzala. Okota na kati ya jen. Otanga liloba. Elo zo sambela. Yes. Loba lola. Lola. Latisanga onksyo. Latisanga tika mbuya. Faye ya likolona. Mwato ya likolona. Mwana azambe soko salibongo panda emwa. Emwa. Lole kofungwa. Lola. Oko bambana na se. Na se. Oko loba langi ya lola. Lange sika. Yes. Lange maboko na milolo. Yes. Yoka masolo ya koko nanga. Yoka. Papa nana uti na makila terrible. Makila ya tembe. Soko benga ngando kina ndimi. Oui. Po Yesu wa benga amazishe. Oui. Nandimi kombo wana. Po nazote ya bandoki ya vina yo mala lesi. Amen. Yes. Koko nanga wa benga ya kigata. Miracle. Akoti chambre. Ana Canada. Kala. Viso avato botam. 3 jours. Azo bondela. Asambeli. Azome la kaka mai. Mai. Tala yo msali ya nzambe. Ozo kwa kaka de juri ya jente. Me ozo te ya liloba. Yesu waza. Yesu waza. Maloba ya pamba ya kukauka. Yesu kika kawa. Eza na ta espri ya malari. Ozo kwa kakubengana angote. Te. Maboko wandeza ya nani? Ya Yesu. Lelona lati kanda ya likolo. Oya zana posa ya molimu ya nzambe akomona ngama bete eloko wana nazolo beko pesa ye nzala akota na kati ya chambre akanga chambre akota na kati ya shodie alo manzambe lati sanga nguya na kolia teti na kozwa nguya wana na komela kaka maiti na kozwa nguya wana na lembi vi ordinaire ya ordinaire na lembi ango bete la Yesu mabako na midolo wana de mosha ya gonzambe tole mbiba ndoki baso sakana na eglise tro mutu wala tingu ya bakoloka yon denge ni ndoki na ba stagere bawa bazo yoko la koloka bazo banande na yo abane koloka nyoso bazo tina ezo waka zoto na yo nyoso bazo tina ezo waka yo kaka me yo meko tinde pa mugisha eko banda ata aveko ebima eko yebi seo papa yoka nga bisiko miso zo tina nga na moni moto na ebiso ya solo na koko mate izena batu wa latangu ya papa oui bisika baso sala tia kombo na bango na bitumbelo ya diable ya popa na koloka bango demelo bi pardon miso wana na kokenda te
mission impossible na kokenda te tika okoma na niveau wana mwana pale maseleste 4 jours oyo na zome mayobi sika moko pando kiba ko simba yo lisusute tika na me mayobi sika moko kisi ya mboka na bine komona yote Docteur Maboko na Milano, Kuya na Nchambe. Koko nanga koti chambre. Trois jours, azome la maï. Yoka, abete la bisoli solo. Po, abani ko bete langa li solo oyo. Ye deja zana âge, ya 80. 80 ans. Alobi na moni, pe na yoke lo kote. Menazo parle a langue pendant trois jours. Sikoyo, afongo li chambre, po a yebi saki batu, ako tambola likolo ya mai mokolo ya mercredi. Sikoyo sango wana katolik asali publicite na televizyo. Alobi pasteur motko auti na Afrique. Aloba ko tambola likolo ya mai. Mboka nyoso ye moko omoni sango mabe. Osali angango publicite te. Sango mabe eza cherte. Mais sango mala moko fute la yango. Amen. Nakosi. Eza solo. Papa mona ki eza impossible. Balingi ba confondre ye. Papa naki ko benga benda peuple. Balobi to zuyo. Likolo ya nini? Ya mai. Si ya wana na dimi na ti atalo boko nanga. Bakata loboko nanga na dimi mokolo wana. Ero ko tambola likolo ya mai bakata nga loboko. Oni mutu denga zoti atembe. Bato atembe. Sikoyo, ayoki ni instruction te akomi bisika batu bazala ki pli de 100,000. Na mokonzi ya mboka Canada, Swiss abimi azala ki wana. Afandi na kitine ya royom. Po papa mwana aningisi Swiss na Canada na nivo moko ya kosakana te na mikolo na ye. Batindi ba soda ba yeko zwa ye na chambra azala ki. Bakotse na motoka police akomi na beach. Sika ko tambola na mai. Siko ba ndimi na bazolo ba mama ye. Mpo pala ni na lokili biso problem. E fanatika na ye. Siko ba kambo ya mai oyo ya bandi denge nini. Siko ba ngo nyoso bazota na kabo. Bazota na akome wa biasa zini. Oye biso ko za pasteur zo sambela pona monte zo simba nanu te. Omona ba eh pasteur atika ye pre. Nete lobi yao. Ndenge lobi za na ke. Papa. Ba te bazota la balo ibokisha ni lo. Atika ye pre. Soki ya boy ata. The church is afraid of performing miracles. Banga pona miracle. Zambe sunga pastel nanga. Soke salami te. Jara bakata kaya bakati kaya. Bazo sambe na pona yo mena prière ya kobanga zikaya ya kobanga. Eza ya kondimate mesa ya kobanga yiki meka ya tatata. Oh zambe kwa kisa pastel na biso sobi. Ya baba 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 sika ya makaya. Ozo bonde na pona nani? Yo kanisa ki ponza mba sala lingi loboko na yo. Ponza mba sala lingi yo pala na langa. Ria. Kanga muno konza mba zanzambe. A zanzambe. Ah ba vota gaye. Hey, hey, hey. Azana ebandeli pe azana suka. Asuka te. Kombo na ye Alpha na Omega. Alpha na Omega. Ingiso avandi pembe na yo loba zanzambe. Loba zanzambe. Azanzambe. Azanzambe. Ah azanzambe. Azanzambe. Yee yeah, bavota kayete. Bavota kayete. Azoluka deze mamande te. Na pesa ka pe asanga mandame balete. Azoluka voit na yo nzambe sunga pete. Sunga pastor na biso. Basunga ngani? Yondo benga kingai. So kina sambere simbi tezonga lobi. Ego simba lobi. Ego simba. Me loko ngana kwa yebisa yo. Leleza mokolo na yo. Yangai. Soko tie kondima. Sema. Nyose kangizo to na yo. Fire. Yesu. Hey. Miracle man. Eyo kata. Na sakola na sakola te. Sakola. Tika na longo la vesto yo lelo. Hey. Panza na panza. Longo la vesto yo lelo. Lelo na yeko kufa na ndoki ya moto moko hao. Oui. Lelo na yeko kufa na moto ya maladi moko hao. E fali balenzo to na yo. E fali bere. Alinga linga te. Alinga linga te. Ah, na yo kino reza yako fungwa. Moto moko ako simba mbongo na na simba te. Yes, yes, yes. Moto moko ako simba mbongo na na simba te. Sema. Nete la Yesu mabako na milolo. Aweza parle ma celeste. Ah. Naloba naloba te. Loba. Siko yoka masolo ya koko nanga. Yoka. Akomi bisika biche za laki. Atali batu. Nalibongo. Koluka bandi minaye. Baza ya kobatamu.
bango nyoso ata batanga galilo banzambe Yesu atambula kali kolo ya mai batanga kango chaque jour oui me bandima kango bandima kate na otu na yozola nangana te est-ce que ni vona yo ya kondima soki lelo mutatambuli kolo ya mai amsali ya nzambe so tazama zisha papa ndeke yo lobi yango wa ezama me otanga kango te ezana biblia na yote ezana biblia wa katoliko wa kimangito wana ezana kati ya biblia na yote matata tala miracle ka ya guérison ta omoni batu moko hein soki eza ekolo ya konimanano bakotite bazana kati ya Nikodem baibi kuto atako tanga maloba ya nzambe te po otanga maloba ya nzambe o comprendre yango e fozala na revelation ya molimo mosantu yes po kaka muta kwei kokwea ya pamba na kati ya molimo muta bengi yango magis ko tala ni vona Koye Bible na era zo tanga Bible atanga kango boye soit atanga kango boye. Oye Bible lo banzambe za tout droit. Manevre na kata lo banzambe za te. Ezala kata. Soka lo bi mo sekwisa elingi ko lo banini muta kufi asalini. A sekwi. Ya moli mute. Physiquement. Physique. Awa na ministère parlement céleste. To vivre déjà 15 batu bazo sekwa. Bazo sekwa awa. 15. Li sekwa. Ba mususu na media. Bamususu na église, bamususu kaka na nzela ya photo nanga. 15 resurrection. Resurrection 15. Mususu mama kotaki awa mwana kufi na kati ya libumu. Papa to sanza mbaza temo. Oui. Ba docteur ba lobi e fuba longlelo ko wana na kati ya libumu naye. Na vandi wana area témoignage. Mwana mwasa bimi. Alobi papa mwana kufi na kati ya libumu. E fuba longona mwana. Basala nga cesarienne. Na telemi na sabe obo, mwana kufi na telemi. Talanguya. Na kana zilo boko na lakisi na direction ya mama na bandiko ningisa kalo boko nanga na osala nini na zozongisa vi na kati ya mwana oya kufi na kati ya na libomo video eza banani bazalaki awa tozalaki awa tala kwa boko wana bango nyoso bango we bazalaki awa na ningisa kalo boko na lobi mwana oza na kati ya livumo zwa vi yo na libomo kuna zwa vi yo kama solo Mama, kana kilt, natuni batu, abota mwana awa, swati na hospital. Bamususu balobi abota awa. Bamususu balobi ba mama oyo baza na soni balobi te papa. Mana moko mwana bandiko bouger na kati ya libumu. Abandiko ningisa mama ayoki posa atinde ka mwana. Ba memaki ya komema posa koka kotambula te. Papa tosanzamba te na jeep, ba memie ti na bondeko. Docteur rapore lobi mwana akufa. Yoka. Nzamba za nzambi mwasi atindiki mwana me mwana ya kokufu mwana ya kosala nini atindike po nzamba la kisa azaka ha nzambi yoka o eske muto kwe kotindika mwana za kokufu ifo mwana za labomwe atindike mwana akauki basui mai basopiri kolo ya mwana balobumu gisha lobaki mwana oya kozala viva malamoko mwana azole late azo bujete azaka kao Bale kaka 30 lokola 30 minutes bamoni mwana akomi ko ningana akomi ko bouger yo kabeka ko simba mwana makile zate maye zate pola kisabango as eza miracle bazwi mai babandiko bakisana mwana bazwi makila babandiko tia pana mwana abota mina kilo kombie 4 point na 600 grammes 4 point 600 grammes lela za viva azana bombo pona nini Parlement céleste nguya nzambeza. Amen. Tondi makama kambo eza impossible. Yesu maboko makasi. Yo soko zondi mama kambeza possible. Ah. Pona nino ndima Yesu. Kokamwa. Soko za ozondi ma possible. Ozondi ma possible. Oye za possible mais oye za possible te. Nini kota yo na kati ya Yesu. Soki ba magicien de basala kama kambo impossible. Kota magi awo yo koluka nini. Landa ba magicien. Yo pastel malobana ka za magi. O sala nini na Bible. Bwaka Bible luka maji. Oui. Yaka na maji wana. Ola kisanga nengo kote ya kombo ya Yesu. Obenga na mademo. Obikisa batu na kombo ya Yesu. Na maji. Tika biloko wana di. Tika. Papa, at the mention of the name of Jesus. Na kombo na Yesu. Soki balobi kombo ya Yesu. Na kata deze monde ningani. E ninganaka. Oko simba Bible na maji ote Yesu. E rien. Eko simba te. Dete la Yesu maboko na bilolo. Olebinga na lembi
na lembi maloba ya basali amen ya nzambe ngana za mwana na musali ya nzambe mwana mwana kota kabishika nyoso me basali ya nzambe bazana biloba ya pamba guya jate kwa bango baza basali bakota kabishika nyoso te bakoma kakada cuisine siko erio zo betela bango masolo ya chambre ezala gate wane za manje siko osimbi bibli po nini zo bibli wana bwaka ngolu kama ji oye bibli sika mezo ya manje ezate kede non, s'il te plaît. Ce qui consomme un type, il y a une magie. Muta tonginda ku ya malama eza magie. Muta zote andenga na zote ya eza magie. O sala nini na Bible? Po eza kitoko. Magie de pesa kamandako. O sala nini na Bible wana ya bubola. Luka magie. Beta maboko makasi pona Yesu. Hey, pona nini tozana kati ya generation o yezondi maka magie. Mais le mot Fandi Awa, on dit Mazambe. Mais ce qui va le bin d'Okie Wana, Moussali Azambe Wana. Est-ce que Azam Sali Azam Yasala? Est-ce que Azana Majite? Est-ce que la salle n'a jamais de chaka bango tout? Mais donc, on va en Kanda na ina fimbo na fiotola na fiotola te na panza na panza te. What is wrong with the church? Why are we so weak? Pourquoi tous sommes faibles? Ladies and gentlemen, when the Holy Spirit comes, you know. Amen. And the Bible says, on the day of Pentecost, the Holy Ghost came, and the ground where they were began to shake. Elomugisha, na prophetize. Sakola. Nzela molimo ya nzambe. Na koningisa mabele yakin. Na loba na loba te. Mabele yakide koningana. Auzoyo kama solote. Sakola. Pale ma celeste. Mikoloyo. Ezo ningisa mabele yakin. Na sakoli pona yo moko ningisa mabele alibota na yo na sakoli pona yo moko ningisa Kinshasa na finance na sakoli pona yo moko ningisa Kinshasa na fonction na yo na sakoli pona yo moko ningisa Kinshasa na libana na yo ya nzambe. Men and women of power, mibali na basi ya nguya, they shake the world. Bango ba ningisa kabokili. They turn the world upside down. Bango ba zali ko slobe loko pe loko salemi. Do you need the power? Esko zana nguya ozali na besoin nguya? Do you need the power? Olingi nguya. Do you need the power? Olingi nguya. Do you need the power? Olingi nguya. Hey, hey, hey. I'm asking you. Nataka tuna bino. You people here. Dino awa. Are you hungry? Esko bala pray. Mozana nzala. Mozana nzala yanguya. Mozana nzala. Zale zali. Mozana nzala. Zale zali. Mozana nzala. Zale zali. Mozana nzala. Elinge banda. Ah, na lobi kotoyo. Bino mofanda. Bino kuna. Bino molanda. Mofanda. Molanda kotoyo. Awa kaka. Molanda kotoyo. Awa awa. Molanda batoyo. Hey. Landa iloko na soloba. Molanda awa. Landa demonstration. Mozala demonstration. Pona yenga mokote. Amen. Na yena ngo. Yes. Na ibutu mobimba. Nazo sambela pona yo. Na senga kinzambe lelo alati sayo. Eh zanguya. Mutu moka bujete. Nyoso vanda, vanda na se. Kondingana te. Na lobika kotoyo. Watch the spirit. Tala. Watch the spirit. Tala molimosa. Watch the spirit. Tala molimosa. Watch the spirit. Tala molimosa. Close your eyes. Tanga miso na yo. Close your eyes. Tanga miso. Raise your hands. Tokola maboko likolo. Raise your hands. Tokola maboko likolo. Let me see a camera this side. Tika tena mona camera kuna kote. Let me see a camera this side. Camera moko za kuna. Raise your hands. Tokola maboko. Women with babies. Basi mwasa za na mwana. Put them aside. Put them aside. And you, yo, shall receive power. And you Bebino shall receive power. There goes. Yaguana. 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 Receive. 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 Maribobo. Receive. Yes. Yes. Receive. Yamba. Kamata. Zua. Kamata. Zua. Kamata. Zua. And you shall receive. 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 Kamata, kamata.
And you shall receive. And you shall receive. And you shall receive. Tek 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 tek. Tek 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 tek. Tek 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 tek. Touch. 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 Kamata. Yes. Kamata. Yes. Maboko dikolo. Maboko. Touch. Shiba. There goes. Kamata. Yaba. Take it. Yaba. And you shall receive power. Zambuya. You shall receive power from the Zambuya. Take it. Yama, take it. Zambo, take it. Zambo, take it. Zambo, as I put my hands up. Take it, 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 take it
shall receive. Si vous recevez power et puissance, and you shall receive. Power. Alléluia. Yes. Sickness will disappear. Cancer will disappear. You shall receive. You shall receive. Come. Yeah, you want it? You want it? Are you sure? Let's go. That's you. Come, my daughter. Come. Receive. You shall receive. You shall receive. Receive power. Receive power. Receive
Le Saint-Esprit se verra sur vous. Tomorrow, glory. Eat nothing. Exactement. Eat nothing. Collé à terre. Come prepare. Il y a qu'à préparer. Tonight, all night. Les lois n'ont pas tout cry to God. Mais à Zab. Tell him, God. Il dit Saint Zab. I want power. La ligne bouillant. I want. La ligne power. Bouillant. And this power. Mais bouillant. Shall come. Et bouillant. Upon you. Et colonne à you. Yes. Yes. Woman, receive it. Moi, woman, receive it. Moi, you can soak in tea. Yo, and I think we have a look over stage. I was soon as to the last one. There is a matter of Mama, you play a car, Maya, Tala, Magotica, Ribos, Atacama, Nidia, Tika, Oda, Zika, Majika, and you, let me know how receive power when the Holy Ghost comes upon you. Yes, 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 can you try to stand up that gentleman? You shall receive power. Yes. Shall receive. This power when it comes. We are starting to go. Amen. Papa. Chana Niko. Ona. Ni. Paralysé. Paralysé. Et ça combien de jours? C'est 9 mois. 9 mois. 9 mois paralysé. Everywhere I command miracles to start. If you can't walk, I command you to walk. Command
you to walk. If you can't hear, I command every blind eyes open now. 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 Every deaf ears. I command them to open. Open. There goes, Yavana, everywhere, Siganos, my, may God mess you up. God is messing you up, Zambe Azamara, paralyzed, paralysis, 9 months. In the mighty name of Jesus, as it has been revealed to me, I command every paralysis to loose. Fire. It is done. Don't again when you're sick. This is the malady that you take. Don't even wait for me. Because the man I say, command it to go. Command it away from me. Command it. Command it away from me. Command it. Command it. Command it. Command it. Command it. Command it. Somebody.
just happened? Miracle is happening in Java. Yes. What is happening? Come on, Marie. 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 Yes. Marie. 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 Tell him. Get up. Tell him. Protocol coming. Protocol by your host. What tell him say? Get up. What tell him say? Tell him. You are called to the service. But today, Melino, you go back home. Was a song by your mother Tamula. Walk. Tamula. No, no, no. Then it was a chama. She was coming to the service. But now, she can stand on her own. Yet, woman, what's it in the name of Jesus? I command you now. I command it to go. Walk by yourself. Tambola, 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 Tambola,
Tu peux venir tout.